ba parti na biso nzoto eza pona mibali na biso mama kozela te papa banda yo kozela te mama okei osimbi vraiment mbayi noen makatana eko osimbi ngo ata zalaki na kanda ndenge nini non ozuka tolo noka tongo pusa na pembe nini hein ozuka tolo bouja ngoka bwese ni wana de mama bonu za makatana eh mama ata mbala zalaki na kanda sitiso ya salika hein. Ah, si quand on a un boy, un bi, écoute déjà. Ah oui, bah le vito kumisana nous a mis le bosso pour m'embango, nous a mis kakande à mes macabiso na ma mignonne. Ok, y a bino yeyo hein, ma déso pimbi. Naye vine bozana boza oganga pe boza osepela boluka kabwe ba made so pembe azala mama to mwana mke alors nazala mama yango lelo bomoninga kwa nalati liputa nalaksake oui nazama mama babito to loba kama kama to bomuna ka elongio lisusu boyoka ka bien pour mon mwana mosi mo boelengi made so pembe apesa bino kama message moko ba bien alexra bino kama mbo moko boya bien. Et pourquoi pas Deborah Malangu, hein? Balobi Deborah Malangu, yewana vraiment azo sepela na ba makambunyo so auto salaka ezo bongisele mambo belé balobi to de saka bongote quoi tant bozo tala il faut ko landaka ba conseil to pesaka ya bien bozu ya mabe bobwa ki quoi babi ya onka mambo onde to sala solo una meme libino lelo. Ah, engaye naye awa pona ba mama ba jeune fille naye poto beta masolunga na bino lelo papa bazo lela na banaku ba mama bozo koko sepelisa ba papa te pona nini ba mama naye to solo la ba parti na biso nyonso ya basi lelo naye to solo la na bino peto bongisa to bongisa mabala na biso to bongisa ba fiançailles na biso to bongisa mama na biso to bongisa ba nzoto na biso moko do yeli boso no na bandina no mama tango la mukana tango vandi soki yo mama ali balo za mbali no na ndako olamuki vraiment otala temperature mbali no ndeni ndenge ala mukeli. Ou soit tu as ok msala, ou soit tu as ok cop, au talent on en ligne. Maman, tous à la cana capona au consola, ba mi bal na biso. Hein, ba maman, tous à la rana pona au consola, ba mi bal na biso. Ponga malé, soit pémené na zaboué. Équipe en anoté, équipe en anot plasté. Que on est na zamounal, banda, banda baza, banini, non. Beaucoup banda on li bando pé si papa bilingue. Et mes mabino place mon boue, vous sortez dans la chambre, place nous sur mes mabino attend la douche. Hein, maman? Donc, y a le beau soir, Isaac, moi aussi, mon bal na yo, sous mon nez, silka, pampamba, silka, pampamba, c'est que coqui saraba pour ça n'a été. Pour mon bal, y a cause ennemi na yo, te. Comment yo koza na mbali mbali e onyo soka zo silika o sala a reponda ko ka mabe o lo ba ka mabe se ko ko sa po sanite falo landela hein il falo landela mbai na nga linga boete atana sali boe o komandete sale loko o zala ka mingi so yo moni mbali na yo alinga bimake musa so ati mbai na reponda ko mabe. Ba parti na biso nzoto eza pona mibali na biso. Mama kozela te papa banda yo, kozela te. Yo bandaka papa et ça la bien baksa ba on va implicitement boy, ça la ba on va gumon boy. Mama okei. O simbi vraiment mba no en makatana eko, o simbi ngo. Ata zalaki na kanda ndenge nini. Non. Eh, ngai nzabe. Non ki bien mo na mo na ni tsiga na minute yo non sa na ngangu. Ponga mbai na ngazala lese, ngazala lese. Ninga zona silika na ete. A silika, te poso a siliki na komi bo mape. E na ro mitungisa koma mbai na ngazala silika. Elo ni sala silika. Nzoto na nganya su za ya ye. Liboyo na nga iza na ngo ya ye. Mabeli na nga iza na ngo ya ye. Ba parti na nganya su nzoto iza na ngo ya ye. Nga na obandi mbali na ngo. Ok, simbiton ou simbika ma catanion. Ozuka tolo, noga tongo pousse en rap et béni, hein? Ozuka tolo bouge en cabou, bouissonniwana de ma bonneza ma catane, hein, maman? Attends, balazalaina kanda. Si tu sois à salika, hein?
si quand on a un boy, un bi, écoute déjà, va salaka, bon, après simbilis. Ma maman, si vous perdez la libana bino, si vous perdez la mbali, vous avez ma casse, vraiment ma casse. Vous avez mis en place, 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 vous avez caressé mon bali, vous avez mis en place, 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 vous avez mis en équipe en place, tu poses la cabambe tout la canabou tout la canabou tout partout bozali et singa kama katana li bolo tellement que tambo la pekade parce que la journée mon bimane et aux ala sol la mouina tanga tibou tout et zaka des personnes en zélande balika en bas donc miss ne mona ka des personnes zani et zaka ma katana li bolo yo kasi na ngonde lika izaka likatana libolo kaya ngonde likaka donc elo ko na nzambe ayeba kitina ndenga sala ki ngobongo ayebi bilengi oza na kasi omuna ba mama misusu onga kutune na zabwe mubai na ngati azwa makatana ko tsanga libolo na ngana yo kana nga biente ndini bo misisa nzoto nzambe sala ki wana epono sala ni bongo ti ifo ko landela ko bongsa nzoto au bon guisinzo ton enfant ou ébique ah ni nansa pourtant car ma catégorie kotanga mutuna wala ne kanyengeza mikoana écoute parce que tant que écoute mona ngo tant que zoya et y a une langue mon bonheur que tu écoutes ti soit que écoutes boy maman oyo ka sentiment ou on a dit nansa boy mubai nanga asilika pam pamba alinga ngate namo na loko alinga ngate alinga ba fille à quartier ayok sanga soni alinga ba camarade nanga banini il faut mitala. Il faut mitala et ça la bongo pona nini mama biso basi tous en ba partie belé na nzoto oyo et ko kimisa mbali pembe non. Il faut koyé ba kotia nzoto na propre ba, ba mama na ngai ba jeune fille parce que na zui ba pelo e belé ba demande ba papa ba zolela basi bozo bongisa nzoto te bobongisa nzoto te poani omoni libo na biso basi na kati za la ba poche belé za la ba poche vraiment so koti misapi na kati o senti pe okeli du so bimi bozongi boke do ba chambre vraiment na ba cuisine na ba salle de bain na makamnya so za na kati il faut ko yeba ko sokola nzoto na yo ozui mayo koti na douche pe sa libolo no temps pe sa temps ko sokola zala l'aise kokende ka tuboki mai po bimite bongo yo moko okimisa papa na mboku na yo okio sokola ozupe amisapina okoti sina kati osokoli vuma ozobimisa basalite na babinga ngoya mibali babenga mosa saite abima bambika yo moko sala kabambike bima yo ozambika ba liate mbiko ba liake za gu oya yombike bimara kati ya libona yo ezalaka ya solo ezala ya mabe boye ba sokola banzoto boye bobongisa ba chambre na bino akati po mibali bayo ka bino bien ti azolanda ba camarade na yo ti azolanda ba ninga ti azolinga na quartier po azokokati akokati et ça la pe moi bien pe tala mibali hein au moins soka okutena mbali bo bimane encore longue bilan bon moi bah j'ai mon bassin là au moins à l'équipe non moi ma boko nanzela n'yena au moins à c'est le roi benziri ma benzine solo à tel so qui osa bien au moins bah des fois mingezo comme la bisou et on a mis bali bazo kima on a mbana mbali à linga yo kota le bon bali à linga yo mais à la na besoin à yo mais les bolos solo nous autres solo ma peka solo nzela nyena yo solo ozui ton ozui linuka vraiment to kalesono tie savon o nikinzela lisoko nikinzela lisoko nikinzela lisoko etela nango bakosa ka biso nzela lisoko eza liboka pilipili esila solo te pe eko sila yo eza liboka pilipili te yo eza lisoko o mobali akolekisa lolemu na ye na kati wana pourquoi ya yo ka solo anye mama bongisa nzoto
ni kinzoto na basi mama bien na biso basi te za soto tama atin to la ta soutien et bimsa et totoka makas alors ko toka wani za la vraiment za la mayo ya mai boeti za mai nzoto mai tongo uta nzoto e uta na makila za na makila na kati babilo za na kati na misuni za na kati yo kan si mai na o toka wana mai na zo bimi wana za mai bien te et amai o ezoto anzoto epe sa solo o zui penza beno o niki na baba nzene makolo o niki fongoli penza makolo o tiki pe ali bolo evanti bo niki ngo penzo niki ngo yimo ko se senti que oui o teli o za lese parce que ce que sokoli bien yimo ko sentir kukinda kana douche kati popopopo okoma koluka o babi panga nga moko bazazo sokola batu panga nga ana no kangambali na kena photo ni bakanga ate bakanyi mubali libono solumbika o kanga peka misu na yena mbika no aomuna o kanga ke msika teme aomuna tonga okota bochubu abimi boye mabe ekimisa mibali basi to ebo soignenzo to na biso.